Tolanda bandeko, c'est parti pour notre troisième épisode. Il y a filmé la biso, l'amour et les mensonges. Toyebi ndako yango malamu. Toyebi famille yango pe bayambi mopaya. Tango wana bazota la télévision. Dad, hey, papa, imagine lobana na mutu azosambela kuna kanga munoko na eko. Eza ndako akovanda eza église te. Sharon azosambela. Oui, mais esengeli te quand même aganga boy. Hey, pardon. Asala ka bongo po bayeba ke yende mo santo. Hey, eza mabe ko sambela. Maybe you should ask her to. Ou bien lobela ye akitisa muke aloba na se. And why should I? Pona nini lobela ye? Because Sharon thinks parce que she's too Sharon loud, akanisa zo ganga, n'est-ce pas? Mom. Maman. We have neighbors. Yala, toza na ba voisin pe. Don't our neighbors spray bon ba voisin ko basambela raté. Sharon. Sharon. I think you should learn Monia, from this girl. yo pe ye kola makamba mona mwasi oyo. At her age. Na age na ye. She is smart. Aza mayele koleka. Hardworking. Asala musala makasi. Well-behaved. Aza na comportement ya bien. S'il te plaît, ma fille. Above all, she Likolo na loves nyonso alingi nzambe. Guess what? Oyebi She nini? is just a year older. Aza kaka Enough, inane Enough. likolo na yo. Eh, assez. I don't like it when Ya na you sepete compare ndenge zo comparer them. mwana biso na Sharon is mwana Sharon. oyo. Sharon aza Sharon. is Grâce grace. pe aza grâce. Benjamin. Named Eh, after papa my father. Benjamin. Eza nini? Two girls are unique. Bana in basi their yo own mibale way. bakokani te. I Baza don't pe like ndenge it moko when you te. ask Sharon C'est pas to bon. emulate Grace. Ozolinga nini Sharon akopie love kaka my grâce. Ngalinga mwana nga ndenga za. You talk as if I do not Zo love base my comme daughter. singa alinga mwana nga te. I love her. Nalingaka ye. But I'm just trying to Mais make her nazo understand mekande ko good faire comprendre ye. values. That's Ba all. exemple ya malamu c'est You tout. make her understand Ozo by lakisa kissing ye her ke and non. not Ye comparing aza her. mabe. Ozo condamner kaka ye. Dad. Bosa na papa Mom tika. never understand. Mama jamais ko comprendre. She just wants things to go Azaka her na way. posa makambo esama na She ndenge ya thinks I'm a lingi. bad child. Donc ngande mwana Just mabe. go to my room. Ça va na kelala nanga. Eh, ça va ikoki. Sharon. Make sure you dress your Eh. bed. Umoni mama. Ijoma, Ijoma. never. Plus and jamais. try Plus this again. jamais. Ko bandela makambo te. Jamais. Balingi mwana na bango pa bando sambela lokola grâce. Mama nde moto alingi bongo. Papa lobi te, mutu na mutu abotama na ndenge na ye. Mutu na mutu aza na vie na ye. Mutu na mutu aza na idéologie na ye. Tikelanga mwana nga ndenge asalema. Ah bon? Mais tozwaka exemple kaka na bato baa pembeni na biso. Toteyamaka na makambo ya kitoko bato baza pembeni bazosala. Come in. Oui, entrez. Maman, You sent for me. yom to bengi singa? Yeah. Ah oui. Bon, Some meetings to attend to. nazana ba rencontre mo fona kende kotala sikoyo. Take it, please. Alors zo yango wana. Azui, oh, apesi mbongo. Take it. Zo te? Well, I will instruct Oh. Akim. Nakopesa instruction na Hakim amema na supermarché, na ba boutique d'habillement, comme ça bosala ba marché. Wow. Donc maman komi kozwa penza mona ndako. So much, ma. Merci mingi maman. Merci maman. Likambo te. See, do not forget Bon, to lock my house. bosana te soko bimi pe kanga ndako na fongola. If you do not know how to do it, call Akim. Soki pe yebi kokanga ndako malamu te yebisa Hakim akosunga yo. Merci maman. Eloko nini ezangi bandeko? Bakomi kopesa mbongo mpona ba besoin na ye. Donc maman lingi atia mwana mwasi à l'aise. Pour sepeli na ye quand même. Azana ba qualité na comportement ya kitoko. That girl is Bakoto yo moko asiliki. fake. Peter, mwana mwasi asala ba semblant, akosa. Ele biloko mabe, na mona makambo oyo. Like I just Ba have parents this nanga great balingi feeling ye whenever bazo she's around. yokela ye, so kaka bamoni ye nga na komi mabe. I mean, Obo she has mabe not za. really done anything to Basali arouse yo pe your eloko mabe suspicion. te. She has done Ozo a lot. suspecter na nini? Asali ya trop mabe When it comes to bele. pray.
soki alinga asambelako so po loud aganga that mbongo everyone makasi can hear. bato You know, bayoka we don't ye even nde pray in alingaka that nzambe house as a family. na ndako na biso tosambela na biso she mpe sneaks bongo around the te house sikoyo and does alingi chores, nini even meant soki for the amoni maids. papa na mama aza wana She's just doing asali everything to misala impress my bato parents. nyonso bamona ye aza koimpressione Maybe that's bango who she really is. peut-être eza bamanière na ye eza ndenge na ye She's a fake. azosala She's semblant pretending. eza And I'm nango sure. bongo te azosala semblant Baby, Eh can we bebe just stop talking about tokatano her? lisolo ya mwana mwasi This girl oko is not even worth it. aza dini te I'm kame just tovandele trying to awa put her out of our lives. non nalingi nde abima na I vi na want biso you, ngai naza na Mine. posa na yo okay? s'il te plaît moi je t'aime aye kobeta lisolo na Peter donc ye kombo ya grâce esalaki mabe do baloba malamu ya grâce te Hey, honey. oh chérie You're welcome. oui Thank you. bon retour So how was papa your day? bonjour ma It femme was okay. bonne journée where's Sharon? eleki bien et bongo Sharon Sharon, Sharon Sharon. oui oui Sharon is she not back? azongila te No. non Did you not leave with her in the morning? obimaki nde na ntongo ate bokendaki ensemble I oui dropped bien her sûr off at school. natikaki na Maybe she université take a cab home or call Maybe her in to ki- pick her up when she's done. nebekaki donc soki azongi She's akozwa ta taxi azonga I mean, azongi te since she left in the kuta morning, abimaki ya na she hasn't ntongo returned. si siko azongi te At this time, na balere oyo She's not at home. azongi te papa have you tried to call her? omeki kobenga ye No, because non I was hoping c'est parce she que would nayebaki drop kaka by ke the office, then eh, both of you will come home together. osisa mosala ozwi ye comme ça bozongi non You nakanisaki see her bongo at the te normal time she comes back 5 or 6. na balere She normal will call ayaka her. ba 18 heures siko nde nini kasi lelo ekomi boye Yeah, honey, but I Ah, thought chérie. both of you were. nakanisaki bino mbale bokendaki mpe bozonga nzela The moko right thing. non yo tosalaka eloko ebongi osala God forbid! Don't even go there, please. benga ye nanu benga ye Gracie. grâce Yes, ma'am. oui mama bakomi kobenga benga Welcome, sir. bonjour papa Gracie. grâce oui mama Have you seen Sharon? Did komonaki she come Sharon home at azongaki any nde ya point? couleur moko to te non mama aye nanu te What is this? qu'est-ce que c'est She's not answering. Please, honey, chérie s'il te plaît try her line. continue benga nanu Now, what is this? nazoyeba te c'est quoi ça bakomi kotunatuna encore sabima mwana mabe oyo kaka lere ya bagenda Oh, no, akosi I'm susu worried. oyo akendaki université quelques heures plus tard ngonga ezoleka Sharon azonga te DPO, mon commandant please let me know. soki ozwi signe omoni trace na ye ou bien eloko mwa ndenge wana ayebisa ngai papa abengi na mon commandant la police alukele mwana na ye Honestly, I'm worried right now. mobali na ngai nakomi na mawa naza na susi Doris oyebi has not even heard na from Doris her. master na ye since na today. tuni alobi banda ntongo pa I'm moni ye telling te you, I'm worried. naza na susi papa na nga Where could she have sikoyo gone? boye penza ke wapi ei This is wrong. oyo eza makambo maloba mama ekatani Sharon, Sharon come here. mama yaka awa. Come. yaka oh What is it? me eza nini yango tala lere azonga yo uti wapi I'm Um, just going to see if nakende kotala moninga moko ye A friend? moninga moko You went to see oh a friend? yo kende kotala ka You moninga couldn't even call us. obengi ete biso te No, leave a message. otika ete message te maman What's wrong with mais you? qu'est-ce qui ne va pas I'm sorry, Mom. limbisanga mama Young lady, tala mwana mwasi oyo sorry. koloba ba pardon lelo eza makambo ya kojustifie te awa lelo pardon eza te koloba nanga te komeka te You've grown a habit donc of yo komi na habitude ya kosala oyo olingi considering ozokonsidere te eloko nini ekosala bato pasi ndenge nini ekoaffecte biso ozokipe te 22 heures yango oyo The street is not nice. balabala ozotambola The eza na country is sécurité te unsafe. balabala eza na danger How could you leave for lectures in Sikoyo, the morning to return by kokende this te time and classe na tell ntongo me you oyebisangaki want to na 22 heures oyawa oyo nakende otala moninga moninga ngo ya ndenge nini Daddy. papa Sorry. limbisanga ko nayebi nanga mwana mwasi soki akoma okosa boye encore jeune fille ayebi deja bisika awuti You have become so oyebi disrespectful. okomi mpenza insupportable
At first, I thought it was because you were not getting on well with your mom. Nakansaki yo na mama na yo, bozona mabe Found pamba out you do pour not rien. care about any Mais other na comprendre person's que non, feelings. oza na souci ya vie ya mutu te. What the hell is wrong with you? Ce qui ne va pas ni les yeux. I am really Oyebi disappointed naza in très you. déçu na makambo sali. Now, go to your room Alors zonga na chambre na yo. and think about what you Yo have just kanisa. done. Elo ni no to salawa. Dad, Papa, Daddy. papa. Give me some water, please. Ata bino moroboro timbela te. Mom. You will not kill Maman, yo tala, mbona kobomanga te? Ata bino morobozalaka mpe bagene ti. Eske bajango ntango ebandaka bino botimbela ate kezalaka boye bakosela ata nzela classe ake na ye bajenda abeti mpe lokuta ake na chambre na ye grâce à landi. Sharon, Sharon, how are you? comment ça va? Should I get you your food? or nalukela yo loka kolia nayela yo awa to nakita na se bima kaka bima I don't just want you to nalinga sleep on juste an empty stomach. kolia avant lala nalobi bima kende kende nalingi na nga te longo awa You want to do oni something for me, olingi right? osala eloko contre ngai You want to pay back loko olingaki for kaka everything no my parents have na done nyonso for you. baparent na nga Then bazosala go. mpo na yo ngai na bima mwana mabe So that kende please bima come back to this home. oki mezonga na ndako oyo bima tika biso keye na yo Go. mbalo alobi polele olingi na bima mwana mabe yo nde kende bima tika biso ndenge tozalaka donc mwana mabe ezobima Sharon ebongo bizaleli na yo yo nde ozanga lisumu. Papa monike ya solo mwana oyo alekisi bavandi ti 22h mwana zonga 22h What? eza nini nakanisi falo lobela ye Why? mpo na nini namoni c'est comme si oyebaka te ke tobebisi mwana biso mibale omoni nazomona yango très difficile namona ndenge sikoyo okomi kogangela ye nesika fale olobela ye a comprendre yo. That's where the problem is. Ouais, c'est là où se trouve le problème. Sharon Sharon- can always eat her cake and have. Kokite quand même ko poser acte pe a boyaba reprocher She ye needs to understand that she made ebongi a a mistake. comprendre que a sali erreur. And she's not a child whose D'ailleurs mistake asa susu may be pardoned. mwana te always. oyo à chaque fois sali mabe tolimbisaka ye. I think you're right. Namoni oza na raison hein. We overpamper Biso nde her. bato to gâter pe trop. Ah, papa zongi na même langage. Ah oui. Fille unique ya famille oyo. Siko bakosala nini? Bakobanda sikoyo dressage, babandela éducation à zéro. Mokolo yango toleki tolanda. Voilà mokolo yango na tongo. Good morning, Dad. Bonjour papa. Come on, baby. Oui, bonjour bébé. Bonjour maman. Slept well? Olali bien? Where is Gracie? Wapi grâce? Why is she not having Oh, her kasi breakfast? aza na mesa awa te tolia ensemble pourquoi? Moto akorépondre aza te mpo kombo ya grâce eza kombo mabe. Ntango alinga tia tasi na monoko atali akangami. Ah! Moko na nsima akangi valise. Na mama tali. Oh, Gracie, grâce. what is this? Oyo ekomi nini? Where are you going? Boyoke wapi?
Good morning, sir. Ah, bonjour monsieur. Good morning, ma. Bonjour madame. What happened to your neck? Nini komelio na kingo wana. Nothing, De sir. l'autre côté papa. It was just... Juste minor kaka moi accident. accident muke kaka. But I'm fine. Mais tout va bien. Accident? Accident? How? Comment ça? Where and Mais where are you going with boy, him? OK wapi kangi valise boy. Why didn't you inform me you were Boni leaving? o informa kinga te kozobima. Hein, le bana nuko grâce, c'est quoi? Ma, Maman, please, you need to let me go. namoni boti kanga na kende nanga. I don't want to be the Na reason boy, your naza family la having a raison. lot of Famille na bino problems. koma na trouble pe koma na ba problème. I want to go back to Na where lingi I na came zonga kaka from. bisika na wuta. I don't mind Alors, sleeping under the équipe bridge or équipe te soki na olala na sleeping on the balabala, doorstep, soki na olia na fulu. but I have to Mais go. fona bima na kende. I don't want to cause any Na lingi na te na problem. lukela bino ba problème. You've been nothing but good Tala, to bozaki me, na bino and malamu po na I nga. really appreciate Na pesi you. d'ailleurs bino merci. So please let me go. Pardon boti kanga na kende. Yoka. Tala. Now listen to me. Yoka ngai. I need the truth from you. Naza na posolo ba vérité. If you consider Soki. me your mother, Ozo considérer nga lokola mama na I need yo. the truth. Naza na posa vérité. What happened? Nini nango ekomeli yo? Did anybody ask you Moto to asali leave yo this mabe te house? moto alobi no bima na ndako oyo. I went to Sharon's room last Nakendaki na night. chambre ya Sharon lobi na butu. Natunaki ye ko kaka soki na ye la ebilei na chambre po amataki na kanda. Sleep on an empty Po kameme akoya kolala te na nzala. But when I tried to Oh, talk nameki to her, kolobela ye boye. she yelled at me, Asiliki agangeli nga. asked me to leave Pe home, alobi na to leave the bima. house. Nalongwa na ndako nakende libela. She told me I was Yende the mutu cause of the alobeleki nga problems keno in my naza family. cause ya ba problème ya famille oyo. Both of you have Alors, been so good to bino me. nyonso bozaki na And bino malamu I po na wanted nga. to pay you back. Mais soki I nalingi leave and never return. nafuta bino na bolamu wana malamu nakende kaka. I'm sorry I didn't come to you first. Yango na I didn't know what to do. nebe na nga nasala eloko ni te yango nazoki confusion. Yango nalingi su te nabakisa ba problème. Yango mama namoni nakende. Nakende na nga. Sharon, Sharon, is that true? est-ce que c'est la solo? That's the whole Te truth. maman, ce n'est pas toute She la just vérité. keeps acting like she's Azo nice. continuer kwa agir ndeti mwana No, I malamu. only told her Mama, to leave nalobelaki because she kaka was keno asking abima. me. Parce que I kaso wanted sala to nga be mabe. alone. Nalinga nazala l'aise. How could you be this Boni, mean, my okozala mutema makasi boye vraiment mwana na ngai. But it's the truth, Oh, Mom. mais sa vérité maman. She has actually Yende overstayed her mutu. welcome. Avandi petro, Sharon. avandi ekoki akende. What kind of a girl are Sharon, you? oza mwana ndenge ni? How could you be so mean Boni, to oza a fellow mutema girl? makasi pona mwana mwasi lokola yo boye. Someone your age. Moto aza quand même na âge na yo. Someone who you almost killed. Moto oyo olingai And kuta ruined oboma her na life, nzela. but she chose to forgive you. Alors qu'apode alimbisa yo ezosaleka mabe. You think you and your friend would have Kanisi. had an easy escape if they pressed charges? Yo na biso nyonso ato ngai tobika na likambo oyo The ndenge girl ekomaki na has been nice justice. to you and nice to Mwana everyone. mwasi okuta ya malamu. I'm really disappointed Azongisi by your mabe te. conduct. Dad, Naza très déçu na yo mwana Dad, nga. I didn't do Papa, anything wrong. nasaki na nga mpe eloko ya mabe te. Pushed me so hard. Bozo continue kotianga pression. Against the wall. Kosinda nga nabete mutu na mur. Mom, Sharon, that's not true. How do you think Mama, I can be so cruel? Boni, nakosala I mpe just ya told mabe her boye to te. leave my room. That's all. Why Nandaki would you kaka say I bima na pushed you chambre so na nga. hard? So hard. Nabete kaka bima na Enough ndako. of your manipulative lies, Eh, Sharon. koloba eloko ya lokuta wana te I've Sharon. had enough. Assez, trop c'est trop. How would she inflict Boni an injury ye on mwana herself mwasi just oyo. to make you look bad? For Koki what? kako mizokisa po yo bima mabe. Sharon, Sharon, this is not Yala. good for you. po eza malamu She's te po na yo. been nice to everyone. Mwana mwasi oyo aza malamu na mutu nyonso. What else do you want? from Oni her? olingi pa na What's wrong ye. with you? Olingi nini? Dad, Papa. Dad, you have to believe me. Pandimilanga kasi ko papa. Mom, Maman, I didn't do anything nasali nanga wrong. mpe mabe te. It's okay, my dear. Ok, ça va ma fille. T'en fais pas. Kolela te. Hein? Esalo mabe te yaka. Relax. S'il te plaît, détends-toi. Take it back inside. Zongisa valise na ndako. Beside me and eat. Hein? Soko silisi yaka na nga na mesa tolia. Tango ye pe Sharon se défendre mutu ayoki ye te. Do bazoyokela kaka grâce. What are you Te doing nini na here? oso ozosala awa? Aye lisusu.
said, what alobi ya are you nini nango zo doing lukawa malembe You don't want to alert tala kolinga te o alerte ba parents na yo po soki baye awa I'll tell them I na came to kolobela bango apologize for the na yende baby kosengo shower that pardon na I ndenge baboti no bagangeli yo Or maybe bien naloba boye you called me up here yo mto to bengi singa borrow awa po someone pesa nga mbongo oyo and to okorompre beg me nga to leave at night obondeli nga when you siko want to nabima butu ntongo bato balali That's what I would do. oh oyebi ndenge na kosala ngo Beg you never to convince me to commit kolinga such pete a sin nabondelo of sikoyo betrayal nga nasala and mabe bribery. to nasala lisumu ya corruption Who are you? yo nani What do you want? olingi nini mpenza Who am I? ngai nde nani avandi oh do prothèse alongolesa kaki aza ne maladi te aza ne normal qu'est-ce que c'est My name is kombo na ngai Grace Grace Benjamin Azubike. Azubike oh And I am your father. nga naza mwana papa na yo suspense You want to know what I ngo want? yeba eloko nga nalingi Everything nalingi you have nyonso oyo yoza nango to your lelo parents. oyo ozwi na baparent na yo I want the life you nalingi have. nazwa vie The oyo yoza luxury, the nango cars, the bavoiture jewelries, vie nyonso everything. babijou I deserve to be the nazo one mérite living this nazala life moto of akovivre luxury, na vie oyo ya not luxe you. eza yo te I had come in peace, just nayaki na kimia to get a pardon spot to take what nalingaki nde rightfully nasala belongs nyonso to me, nazwa but droit na no, nga nyonso na you kati ya don't want ndako oyo that. ozopermetre nga te When you want me out of Zolinga this ka nde house, nabima so na ndako here's oyo. what I would do. me yo keloko nalingi nasala I'll be the one to chase nga you nde out motu of my nakobenga no father's na ndako ya house. papa na nga You must be tala yo insane. I ozi am liboma more sin than you are. naza liboma koleka yo te I knew it. nayebaki I knew you were nayebaki ke yo ozalaki kobomba likambo I mean, I bien never hid sûr my intentions. nabombaki mpe baintention na It's nga not my te fault that your foti na nga father, te ke papa na yo our father, papa na your biso horrible naloba mother are so dumb. azobenga mama na yo aza sans manière moi ekomeka te oloba kutu mabe te na kombo baparent na nga pardon They have been nothing Là. but good to you. azalaki malamu mpa na yo ebongo yo You lied to them. yo nde moto okosi bango Fooled them. ozokosa bango And you think I will believe this? po okanisi nga na kondimela lisolo nyonso beti awa na kombo ya papa na ngai koza mwana na ye You are nothing tala oza rien but a thief, oza moyibi a liar, oza moto ya lokuta a gold digger, ozali an impostor, moto ya baintere and you will na always ntango be a oyo low-life kozala kaka moto ya pamba malembe malembe You should know it would always be your word against mine. oyebi when te it ke comes to ekozala your parents. toujours ta parole contre la mienne na likambo etali baparent na biso Just like the puppeteer, kaka lokola naza moto pamba always know the right strings to pull. sava nandimi ke nauti na esika ya bobola One more trigger from you. me soki And I kaka promise you otante nga that mbala will be oyo the last nakoyebisa day you yo will be in this ekozala mbala suka ozala na ndako oyo eyei cases. okamwe bandeko na kamwe lisolo yango nzoka eza boye bakanisi bayambi un inconnu to mopaya soka ye nde mwana ya papa oyo alobi kombo na ngai Grace Benjamin bandeko kombo ya papa eske lisolo yango sikoyo ebebi to ebongi papa mama papa I have something to tala tell naza you. eloko mona alobela bino Have you completely eske lost all sikoyo your mind? operde mutu na yo te kwa eza Grace papa eza Grace eza ye te azokosa biso Enough. ayebi te ase Accord yourself a little respect and mi stop pesa all ta this respect ko nonsense. tikolobela biso bozoba problème neza wapi ozokosa bino te okosa pourquoi That's all you've been doing. me nini nango ozosala ozokosa te okosaka lelo okosaka lobi You are so nayebi yo te dishonest and boni boyeko manipulative. oza moto akomanipule bato te akosi biso eza ye te aza moyibi aza moto ya baintere Get out of here. Sharon bima papa Get out. bima sikoyo You heard him. oyoki papa alobi moto ayoki te What is going on? eloni lekomeli eko She was not this bad. azaka mabe boye te She has had too much freedom.
En tout cas, zui de libertinage pe trop. Problème ne yangwana. Trop de liberté. Sikoyo. Akomi komona ngo pasi. Ke mokili yango esalamaka te mpo batolere nyonso ya azosala. Bandeko nzoka likambo oyo nayebi te soki eza ya solo. Mwana mwasi akoti awa nzoka ye nde na famille na ye mpenza ya makila. Mwana ngo abotama wapi mpo papa ayebi ye te. Maman? Papa? Papa? Maman? I'm really sorry for Bolimbisanga penza. Pardon pour na comportement nanga. Please forgive me. Pardon bolimbisanga. I am deeply sorry, Dad. Salinga pasi na motema papa limbisanga. Please forgive me. Oh, nasengi I want to strive bolimbisi. to be a better person. Nalingi banda lelo nakoma moto malamu. Mom, Maman, I agree. nandimi. I am a bad child. Naza mwana mabe. A very bad child. Mwana mabe ya kopola penza. You have shown me so much. Olakisi nga ya solo bolingo ya Despite mama na the fact mwana. that I keep Malgré disappointing you. le fait que nazo You have continuer never ko made me décevoir feel yo. like a burden. Mais namoni nakoza su ndengwana te. Please forgive me. Limbisanga maman. Please. Pardon. Just give me one last chance. Bopesanga ta chance asuka. Please, Dad. Pardon Please, papa. Mom. Pardon maman. Is that a promise? Est-ce que ça promesse? Yes. Oui, oui. A very big one. Wana nasali promesse I penza. promise never Na ever promettre to que be a jamais bad na kozala child su mwana mabe na ndako oyo. Bravo. Sounds interesting. Olobi penza and mama encouraging. intéressant. C'est encourageant. Hein? Please. Alors s'il te plaît Téléma. Yes. Nalobi Téléma. Lelo alobi malamu. Bango pe basepeli parce que eloko nyonso pe ezalaka na ntango nango. Nani azoyoka pembeni wana tomoni We'll grâce. go for dinner tomorrow. Alors, Oh, siko baby, you don't lobi have to do that. ko convoquer ata esika moko bientôt ke dîner libanda. You maman. guys can choose Ou any bien- location of your choice. Papa mama bopo na place bolingi. My treats. Bolo luka esika oyo tovanda bientôt passer temps ensemble. Ah. Masolo sike bandi. Bango nyonso bakomi koseka. Alors mwasi olingo lia mbongo nanga bien bien sikoyo. Ah. Thanks for the offer. No, eloko nyonso pe yaka ya mabe yaka pe lekaka. Ebongo soki moto abongoli motema akosi lisusu moto soki alobi malamu bolingi kaka loba su mabe. Mbala oyo Sharon azongi mwana ndako, azongi mwana botosi, asengi na bolimbisi. You guys ready? Est-ce que bino nyonso boza prêt? Well, you know we'll be leaving Voilà. soon. And when Kala I mingi get te there, tozobima. I'll have to pull up an Alors, excuse to leave tangu them. nakokoma kuna nakolukaka raison moko bana kozonga ndako nakuta bino bolandi ya Okay. ça va See you soon. tomwana na kala te aza na baplan na ye nazobanga aza na makambo kosala Sharon nzoka nde soki asengi bolimbisi se kalinga kosa bato abengi bato moko toyeba te ndeko nini yango kaka tozozela landa bakoti na ndako tomoni Sharon nayebi ke eza ye master na ye Doris na Peter copain na ye. Ok, bon les filles makambo nyonso eza awa ndongo moni boye nyonso eza prêt nzambe bazwi masanga batie eloko donc balingi basala boye eza motambu contre nani grâce azalaki na ndako donc baza na mposa baelimine ye babungisa ye mais bakotika trace te yango balingi basala baplan moko boye ya secret ye mpe kuna azalaki na ndako azobongisa bilei nzoka Sharon abongisi eloko bakopesa masanga oyo baye nango pendant ce temps ye pas eu radio on dirait ye pas aza na baplan na ye musique ezobeta azwi telefone azobenga. Hello, Ma. Maman, allô? Oui, grâce. Ma? Maman? Yes, Maman, Ma, maman. I want to know what Nalinga kana for yeba. dinner. Siko olia nini lelo tango kozonga.
Makele la radio peso beta. Ma, I can't Mama hear you. nazo You said combien what? tete makelele. Nalobi ya. Sala ka eloko moko léger, tolia na biso libanda na papa lelo. Okay, ma. Okay, Mama na okay, yoki yo mama. Mais musique ebele ya nini? Music. Musique mama, hein? I can't hear you. The music is Nazo very combien loud. te Ma, mama what are you musique saying? makasi olobi nini? Ebo kasi so kanga te musique ya nini? Yes, it's Sharon. Sa Sharon te playing mama. a party. Ayambi She bapa has ya some awa. friends around. Baninga na ye baye It's a man bazobeta with a girl, miziki. yes. Mwasi Yes, na ma'am. mobali baye She's awa. supposed to cook, but I Balobi don't know ono what to nalambela make her bango. out of Menebi kitchen. nanga te soki nini? Sharon nini ayambi You batu said what, kuna. ma? Olobi Sharon ayambi batu Yes, kuna ma, sali yes, fête. ma, yes, Oui ma. maman, faut voir. Soko zalaki alinga kondima. Oyebi yepe abongisi ba plan na ye. No, she's not sick. Oh, she has Asa been maladi playing te. this and laughing and jumping. A maladi She's te not sick, ma. azoseka azobina kuna makelele. Oh, I should not tell her Sama. you're coming back, ma. Mama soko Okay, soka ma, siko okay, koloba ma, na okay, eteke ma. nozozonga o. Yo yaka kaka. Okay. Nzoka yepe grâce à sali nini a créé makelele ya musique alobi eza nani Sharon. Donc mutu nyonso aza na mayele ya kose couvrir. Mama lobi azozonga. Po ambiance o balobi eza na ndaku mama sepeli nango te. Oh ye pas créé ti. Et bon ye kaka soka makofi. Oh ye pas zongisaka te. À suivre bandeko tozo continuer to c'est la bongo histoire. L'amour et les mensonges bolingo na lokuta. Voilà tobandi 4e partie suite à makambo yangoyo. Rando bana basi oyo mibale bakoyoka na te. Soki basengi ba pardon lokuta. Siko tolanda toyeba nani penza zoloba ya solo.